Omema ngai na Vatikani, omema ngai na Vatikani, na Sacramento ke poto toboti. Yaya, akende malamu. Oyo ayebi likambo na nzoto na yo, yaya yaki elombe, landa ye, landa ye bisika nyonso. Mbongo esalama mpo na ye te. Yo mabele eyamba yo, yazala kimia te. Yaya, akende malamu. Oyo ayebi likambo na nzoto na yo, yaya yaki elombe, landa ye, landa ye bisika nyonso. Mbongo esalama mpo na ye te. Yo mabele eyamba yo, yazala kimia te. Kasi nasuki kaka wana. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Kasi nasuki kaka wana. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Kasi nasuki kaka wana. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Voilà. Toujours. Mosala motema ya Dieu. Chez nous, c'est le sang. C'est des choses. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Toujours. C'est des choses. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Des choses. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Voilà. Toujours. Mosala motema ya Dieu. Chez nous, c'est le sang. C'est des choses. Makila, makila. Affaire. Toujours. Affaire maki. Toujours. C'est des choses. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Kasi nasuki kaka wana. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Kasi nasuki kaka wana. Mokili esalama na liloba, ebanda mpe na liloba. Nzete nyonso bamataka te, makila nyonso bamelaka te, oyoki? Oui, bana balobaki na ye nde papa andimi nde ye azali Nzambe. Tata Badiangisa azali Nzambe, mama Mpu azali Nzambe, papa Akema azali Nzambe, papa Nsomi azali Nzambe, tata Samba ou bien papa Monzaka ou bien papa Ngabala ou bien papa Madudu, biso banso tozali awa, moko moko azali Nzambe. Actuellement. Ils avaient de savoir que ça venait pas d'eux chez les Occidents, la vérité. On nous a blanchi l'histoire, on continue de nous la blanchir, mais la vérité, elle est dévoilée. La vérité, c'est qu'en fait, l'homme descend d'Afrique, point. Actuellement, j'essaie ici à Kibangu, et je t'ai choisi ensuite. Nous sommes un grand peuple, le peuple de Nzambe. Ne l'oubliez jamais. But it's something bad because I see Mama picking the sand. But is there tsunami gonna happen? Let me check my phone. Where's my phone? Let me check my phone. Asking about like the weather and everything because no doubt we're not gonna get mad. Mama did it. Mama did the tornado. Guys, yeah, Mama said the tornado. I said his name. You said his name. You know when you say people 2 times, people name 3 times. What it? But guys, with Mama's, but guys, yeah, with Mama. ezalaka Nzambe ya solo, soki ezalaka Dieu wana azalaka ya solo, eh? Ndeni bokotelaka ye, eh? Bato bazofinga, bato bazofingana, bato bazobundana awa, bozobloke bavideo na bango te. Kaka bato bazoloba bosolo nde bozobloke. Na ndeni baosanzola bino, baosanzola yo Marki na nde nini? Oh. Nous sommes en guerre. Elle arrive. La bête de l'événement est là. Elle arrive. Fiantola, fiantola, on est en guerre, on est en guerre. Bosi kosala semblant? On dirait boyoka nga te, siko boblokele ba nini nanga po nini? Bozo supprimer po na nini? Hein? Po na nini? Po bato bayeba ke nana oloba bosolo te. Pourquoi siko bozoyoka lingala? Pourquoi bozo supprimer? Hypocrite. Keba na ngai ema. Bao babomaka na Afrique kuna, nzoto na bango ekendaka Belgique. Na ndeni? Nga naza awa. Oyoki? Naza awa. Eh Mark, na muninga na yo te. O comprendre? So papa moto aotinda yo, yebisa ye. Aza se ya bandeko na ye, ya bino. Oyoki? Ya ngai te moto Nzambe. Yes, I can't get the tree fall. The tree, it's going to push the tree and everything. Boy, you know our house is right here. But mom's phone is way better than mine. Her camera sense is so, light, bro. Bro, what is she doing? Mom doing something? The wind is getting faster, bro. Bro, scoot over. If something bad happens, not on me. When she started praying, she started falling apart. But I told you that's. Sortez, maître! Sortez, maître! L'eau est rouge de sang! Venez! Aidez-le! Aidez-le! Sortez-le de l'eau de sang! Venez, maître! Aidez-le! Aidez-le! Sortez-le de l'eau de sang! Venez, maître! Aidez-le! Aidez-le! Sortez-le de l'eau de sang! Venez, maître! Ofutanga, nazwa mbongo na yo. Botindela ngai notification na banda ko na comme ça mamba mbongo. Eh? Na boyat. Eh? Na boya! Na ebitina. Bakanga mo pepete. Bakanga mo pepete. Olingi nini? Olingi nini? Lola. Eh? Eza lola te bandeko nanga batalaka likolo. Oh ba pasteur bazo distraire bango. Makine uta na lola. Lolaka, lolaka, eza loyembo. Makinu euta na maloyembo. So mutu azoyemba bato bazobina. Eza lola ya lola te. Siko natika bandeko na ngai na kozanga koyeba oyo bino bolinga. Eh? Obangisa nga na nini? Po nga naza moto Nzambe. Oyo eza enveloppe. Eza enveloppe. Nakobando bima etanke moto boye. Mpe nalobi mpe na olobaka. Oyo obangisa nge eloko te. Oyo eza tango ya bayindo. Bokomisi bayindo ba oyo ya ngai koswanaka swanaka. Pamba pamba. Eh? Oko bloquer nga video, yo ko bloquer nga? Eh? Oko bloquer nga? Soko oza mouton. Eh? Soki oza mouton, okoya kotumbola lion te. Po lion akoya, akoyeba yo. Oyoki? Bayeba yango mabanga. Mopepe, mabele, moto. Hein? Mai. Yango ezosala ti. Voilà. Bozwa maturité. Maturité ya Bon, le radiateur du bus a explosé et ça m'a brûlé la jambe. Mais je sais que c'est le bon Dieu qui l'a voulu, c'est passager. Je prie toujours. Non, mais je préfère me faire soigner avec la médecine traditionnelle que la moderne, puisque là, ça me guérit vite. Et ma femme m'applique la graisse de boa et le poil de lapin. Et ça va très vite, quoi. Bavio wana kala wana. Bakoko batika. Efo ebima. Nayoki na ba chef coutumier il faut tozongela makambo ya kala. Petit à petit tokozonga mutakala bolimbisa nga mot oyo. Petit à petit tokozonga elamba na nzoto te. Petit na petit tozokende tokozongela makasa. Pe œuvre ya Yesu sur la croix ekozala lisusu na ntina moko te. Bazasi mutakala azali eh, mutakala oyo abandaki kolata kupe te aboyaki kolata kupe bakoko na biso lingbanda bazala bazali mpe bakozalaka bazongi bokomona nano bomona te. Moto epela. Epela. Mokili Nzambe asalaki ezali mokili oyo Adam na Eve bayebaki te ke baa na bilamba te. C'est ça mokili oyo Nzambe asalaki. Mokili Nzambe asalaki ezali monde angelique oyo tolunga lelo tosala bien po to naye kozongisa bino na nzela. Boza perdu. Vous etes perdu. 2025 oyo Nzambe akolakisa bino na 2025 Nzambe akolakisa bino ba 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 bobobo wana bosalaka. Mais ça va finir. Je suis. Heure moko botalaka tosambelaka te. Heure moko so otali na verite toi ba aventurier. Balobi eza revele eza condamne. Okoloba yango ozwi yango na Bible. Pas de quoi. Po on dirait bobosanaka avant moto abanda kosumba abandaki de disons va basala toilette moto abandaki kofarate na ye déjà donc bokoma omona ndire ezalaki déjà donc bible esalamaki après bandi osala adam na eve ndenge boyebeli na bible après bandi kosala banzete na mopepe donc moto azosala yango azotanga bible voilà donc réflexion donc motu moral esalaka su te travaillaka su te ekoma kaka oyo bazoteya bino oyo bazoteyaka biso tondima papa roma tufi macron tufi baco rate tufi bayoki yango. Mobikisi, mère alambi dongo dongo na pale yaka tolia. Mobikisi, yaka todami dongo dongo mère alambi. Ah, yo nde ndike nga alela dongo dongo. Ya, sitaki todami shiri. Tolia ngo na fufa manioko. Mobikisi bokeke bobiso kindoki. Yaza mwana Nzambe kindoki ezwa ye te. Lolenge baapostolo badamashe eloko oko. Heure moko so otali na verite toi ba aventurier. Balobi eza revele eza condamne. Okoloba yango ozwi yango na Bible. Pas de quoi. Po on dirait bobosanaka avant moto abanda kosumba abandaki de disons va basala toilette moto abandaki kofarate na ye déjà donc bokoma omona ndire ezalaki déjà donc bible esalamaki après bandi osala adam na eve ndenge boyebeli na bible après bandi kosala banzete na mopepe donc moto azosala yango azotanga bible voilà donc réflexion donc motu moral esalaka su te travaillaka su te ekoma kaka oyo bazoteya bino oyo bazoteyaka biso tondima. Bokoko bokoko ee bokoko ee. Heure moko botalaka tosambelaka te. Heure moko so otali na verite toi ba aventurier. Heure moko botalaka tosambelaka te. Heure moko so otali na verite toi ba aventurier. Koko! Il faut kozongela bokoko. Eh, nga nayokaka na nga nakokoba koyoka eske yo oyoki otie mpe na misala nga natiaka na nga na misala na nko ya bakoko mpe bakokololo bakoko bakobosunga biso baye ya bakoko toza te lokola batufi ya papa roma bamacron bato ya maneti na bacora te ki ya bango nyonso bazali na batraitre toza bango te au nom du père et du fils et du saint esprit tufi toza te lokola batraitre oyo balobaka na nkumbwa ya tata na nkumbwa ya mwana na nkumbwa molimo santu te biso tozali tata bo moko mama bo moko eh, bana toza na mama toza na tata toza na bana toza elongo nalingi bino mingi tozopusana tongo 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 nanko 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 kanka kaka kaka kokolala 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 kokoko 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 kokoriko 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 nga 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 kongo dia totila kongo dia totila kongo dia totila ntango efweni ntango efinamene. Ndeko, sala longwa na salite, zala peto, sala, kabola bosolo na bandeko biso ngo. OTEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain.